Oyo nani? Mama e, swimming ekoti tuki e. Oh. Tuki ya rouge. En tout cas, les Congolais. Biso ba Congolais tosali nini? Bon, zwa ya yo esika misa na biso elingi ebanda. Faut na pengwa nanu. Allez, tokei. Yes. Elingi olakisa nini? Mikolo nyonso tozolala tozolamuka ba problème ezoyela biso. Oui, si. Surtout na Congo mboka elengi. Eloba Pasteur Moïse Mbiye. Botama Congolais oyoka elengi. Ah. La réserve de l'Éternel ye moko alobi yango. Wana ngai te. Alors, leka tokende. Lataka bien. Place okokufela oyebi te. Évidemment. Soki osali crise, premier soin bakataka bilamba. Voilà. Sikoyo olataki nini na se? Ya kokamwa na kati ya Congo. Congolais asalaka aza na salaire ya $200. Nazofutela ndaku ya $600. Alors, bokatisa wana ozwaka yango wapi? So biloko ebungi na kompani, moyibi nani? Eza yo ti. Seigneur, jusqu'à quand? Nga na Congo na okoma 80 ans te, 58 na ke na nga. Eza grave. Bon, toleki. Leka tokende. Soki omoni mobali azosenga mbongo, yebaka akomi pene ya kobala. Nini? Soki omoni mobali azosenga mbongo, yebaka akomi pene ya kobala. Oh. Nini? Wana eza test. Soki omoni mobali azosenga mbongo, yebaka akomi pene ya kobala. Ata ozala yango te, kende okota nyongo mpo opesa ye. Jamais. Wana ngai te. Mwana aza ndoki. Alors alphabet. Leka tokende. Yo mwa mobali. Oza na mbunzu munene. Oh. Oh. Nini? Yo mwa mobali. Oza na mbunzu munene. Hey! Alors, limbisanga me wadifu wadifu. Oh. Seigneur, bambodi ebetami. Leka tokende. Zwa eswi oyo. Pangwisa yango. Na elongi ya moto olingi oboma. Yes. Jésus. Mpe soki opangwisi, aza na 24 heures dita mpo akufa. Donc 2 jours. Ah. Seigneur, jusqu'à quand? J'espère qu'on comprend nga. Yesu. Jésus Christ. Ah! Tata Nzambe, jusqu'à quand nakozala humilie na modèle ya peuple ya boye? Eza grave. Leka tokende. Soki tosambela na tosimbani na maboko nde ala bosambeli bosimbani na maboko. Siko mokusa moko boya na bazolo awa. Nini? Mokusa moko boya na bazolo awa. Seigneur. Euta wapi? Mboka nini oyo? Soto soki abandi kaka kosambela priere mpenza makasi wana soki osimba na maboko mokusani yaka na bazolo wana oyo esenga kotombola ndenge na loboko tyalo euta wapi? Eh, Congo oyo eh. Satan a change te. Botama Congolais oyoka elengi. Elengi. Eza grave. On va continuer, on va continuer. Leka tokende. Yaya, kozala amoureux pe ezala mystique eh? Nini? Donc depuis tongo nazosenga pardon parce que lobi nalalaki avant. Hein? Nini? Depuis tongo nazosenga pardon. Pona nini? Parce que lobi nalalaki avant. Seigneur. Est-ce que eza normal? Eh. Boni boye ko? Eza grave. Bon, toleki. Ah. Botala milinga ekobima pe makambo. Tatu Séraphin alanda pasteur Moïse Mbiye mpo na mbongo. Alors, soki kutu Jesus Christ asalela biso bikamwa mpo togumamela ye avec intérêt. Yo! Eza intérêt te intérêt te. Baza ba leki nzela tuti. Tokei tokei na beta ote tokei. Échec. Bébé, bébé. Nga nga na motema na mama. Oyebi soki mpa napesa confiance. Mpo na nini? Oza ekeko. Ah. Seigneur. Moza zemi eza te. Ah! Moto mpe nga eza te. Il ne faut pas exagérer. Esika nakuti na bando oyo okuta oka na masiko ba avantage yo vi wana ekeka. Eh, te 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 te. Eloba le chouchou de la presse Boketshu wa Yambo, pardon pardon, makambo oyo ezo depasser biso. Leka tokende. Yoka eloko oyo. Bandeko, sosa feti etondisaka nango te. Oui, si. Mais so bapesi yo te, onyonga. Okonyonga mpe otangisi mpe mai ya miso. Échec. Conjuguer ngaka verbe être au conditionnel présent. Eza nango problème te. Totala nani aza congolais awa. C'est facile. Merci mes amis. Eh, Seigneur. Verbe être conditionnel, au conditionnel présent. Oloba bien père. Qui est-il? Vous êtes qui? Nous sommes qui? Vous êtes qui? Nous sommes qui? Eh Congo yo eh. Biso ba congolais tosali nini? Bota pote, bota pote. Eh Nzambe, Yesu wetu. Wetu bishi. Eh twana mbujima te na bandome koka. Eh makambo nini tomona na mboka oyo? Manjanga te, kanta na yebi tuluba pamba. Bon, comment ça va? Ça va ça. Tuluba bele français mtie. Ama. Mais toi la chance te. Tala nayebi ye te. Nazo nyongo nanga mpe ya na bino. Yesu yeye afuta biso banyongo nyonso na lola. Seigneur, jusqu'à quand? Eza grave. Tokei. Leka tokende. Eloba nango Ladybug. Leke charm. Hein? Hein? Nini? Eloba nango Ladybug. Nde nini? Leke charm. Ah. Elingi olakisa nini? Ce qui signifie. Solo alipeka pe kokimisa mobali na ndako. Yes. Seigneur. Akimia keya. Zoba bacha mwamba na manteka. Yoka balobi vilimoti ya lelo ezalaki soki mpona constipation ya mboka. Hein? Nini? Constipation ya mboka. Nini? Ndenge sikoyo babomaki vili lelo babongisi constipation yango. Elingi olakisa nini? Natuna nanu mpo bavandisi kaka bato na ndako boye pambe. Ah. Mwana aza ndoki. Mokila Nzambe oso ezala yanga bato ebele bonga bozala te. Je ne sais pas qu'est-ce que je dois dire. Molimo esi etamoli ngai sikoyo lokola moko mosusu na. Leka tokende. Soki omoni fille abandi okoma na ba statut, l'amour n'a pas d'âge. Alors, elingi olakisa nini? Seke abandi obima na ba papa ya bato. Je ne sais pas qu'est-ce que je dois dire. Échec. Leka tokende. Yo mwana mobali. Oyemba na chorale. Alors, elingi olakisa nini? Limbisanga mais. Odifo difo. Yes. Yaya. Yo motema be yo. Ye ayebi difficulté ya bato oyo basambelaka ndenge ezali. Je ne sais pas qu'est-ce que je dois dire. Zala calme. C'est bon, toleki. Ah. Leka tokende. Obeta winner. Nalinga se obeta jana te. Pona nini? Pona jana bato balia ezalaka deux personnes, ezalaka sobi na sai sai. Oh, ata yo moko. Au moins sese alala l'autre alie. Esobe alala l'autre alie. Siko biso siko tolala tolotaka toliaka eloko te. Apo na suka omona esobe akia bali mwana oyo ransom. Bandeko, ali mboka ekende, faut tosala attention. Tokolamuka mpe jour mosusu boye pan mboka mitie singa midiembiki mpo makambo tokosala ye eza elengi te. Eloko elobisa bato mibale oyo mpo naloba non. Elingi olakisa nini? Nandimaka bango te. Oh. Balingaka ngai, balingaka ngai nde baza wana. Siko ngai oyo talaka bilenge oyo ngai naza nango, capitaine de l'équipe suka na kulingongo nakanga liboso na fungola nsima. Hein? Nini? Capitaine de l'équipe suka na kulingongo nakanga liboso na fungola nsima. Nabomi mboka naningisi mokili, naotemisa bajipi badepute baokufa mpo na ngai. Eh, te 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 te. Seigneur. Naloba non. Pasteur kana makambo azoloba. Oui. Nabi kaka oui, na oui na nga kaka kaka. Yes. Nyonso pete maloba loba changer ba langage. Yaya. Bandeko na biso ya deux fois deux fois. Ata bosali fier, bakunda bino na voile te. Oh. Bolataka ba veste. Veste. Non, c'est pas gentil quand même, hein? C'est pas gentil. Ah, vraiment, c'est pas gentil. Leka tokende. Ndeko nyonso olingi osimba kisi ya mbongo na encourage yo simba. Mais kobosana te kabelaka mpe bato ya maboma mpo sukasuka yo mpo obela liboma. Yaya. Bango nde bakolakisa yo bafulu ya koliela. Ona ngiringiri fulu eza lisusu te. Seigneur. Tokende kote ya kitambo te, na kitambo bafulu ezalaka susu te, tokende na changu eza important. En tout cas, les Congolais. Okosumba. Oui. Keba na ba bêtises. Eloko nini oyo ekamwisaka yo soki misu na yo emoni yango? Voilà. Ekamwisaka nga. Oui. Ezaka zemi ya bato ya mbongo. Hein? Hein? Nini? Zemi ya bato ya mbongo. Eh. Nini? Moto ya mbongo so asali na mwasi na ye oyokaka mwa dispute moke boye pumu zemi elongwe fausse couche. Seigneur. Mais ba biso ba oyo ata soki mwasi auti na 8e niveau akiti na se pa mwa pena mwana tebi na libumu atala bita o kasi na okewa nano a Ofanda na Congo el roi mwasi oyo abaya libala afandaka mpo na bana. Avant nasilisa. Napesa bana bayoka te. Sia, omobali Yani siko aki olala lamuki. Dieu nous aide pour qu'on se retrouve pas dans des camps de lépreux. Matondo mingi.